Voilà, mesdames et messieurs, amis téléspectateurs, bienvenue à cette belle et grande émission par excellence, magazine Bonda Ekolo, où on peut savoir information aussi et à temps réel. Nabi qui vous a vraiment ébélé, on l'a dit, na banana, dans Denga Kimia, Mbote Kongo Kinshasa, Congo Brazzaville. Ba diaspora partout. Na bande ko partout na conférence de fidélité pour pesa rabiso ya kuluka ko sano musala moko purement professionnel. Merci la bande ko ébélé bozo ko benga de partout, bozo ko tina ba voice na bino. Bozo la série qui est zuyango. Et d'ailleurs na kati ya édition Mukalelo, to chaque quelques voice encore. Na peut trop très bas message à Bandeko Bolobi en rapport na Ozoleka la carte République démocratique du Congo, Mboka Patrice Emery Lumumba, Mboka prophète Sani Raphaël Alaver, Mboka prophète Simon Kimbangu, Mboka Ozali de Loko Kumbama et pas Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, garant de la nation des Malais Nyoso Etambouissama avec un pacte dans idéologie. Derrière les caméras, Misala Kitoko, il y a Christian Mouché qui est accompagné de Benjamin Kilunga, réalisation de montage. Il y a ingénieur Igrid Mateta, surprise édition Mukalelo. Nazala Maman Percy de Liambasi, Toko Betane Masolo, Toko Solo là, na Oyo Sale Malakati Yamboka la biso, mais mingi le Oyo, Toko s'est basé dans Italie commune patriotique Yamasina. Mais avant tout, d'abord édition Mukalelo. D'abord, Toko Senga na Mona Mboka, Igrid Mateta Abalasu élément Oyo. Il y a une décision comme professionnel à média, comme journaliste professionnel, aussi ma caméra qui toko, aussi ma montage vidéo qui toko, qui m'a un centre de formation média indépendant, c'est formé en sigle, mais c'est professionnel à média possible dans peu de temps, comme professionnel à média. C'est parti, Grid Mateta. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Les journalistes, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 89 81 81 097 ou appelez-nous au plus 243 99 37 45 722. Je répète, appelez-nous au plus 243 89 81 81 097 ou au plus 243 99 37 45 722. De retour sur ce plateau exceptionnel, Yambonda Ekolo, magazine d'actualité, Pesabino Penchine Sengo Biska Bozali, Tobi ke Mouta Moutazola qui sa réellement que Asa patriote. Recommandation c'est Moko, la patrie ou la mort. Jeune Congolais, la cadre Yambonda Ekolo, partout Bisika Bozali. On dit réellement qu'on a un souci à Mboka Oyo. On a besoin aussi d'empreinte à Madame Nakata Mboka Oyo. On a besoin de Kimia et Kotakata Mboka Oyo. Kende ko s'enrôler la carte armée pour la défendre le territoire ya Congo partout ici ka Oyo ezwami. Ezambo payate akoya ko défendre le Congo soki na to télémité. Nga musala zo sala Oyo, nazo ko sensibiliser bino, ezali parti ombo de cause de pesa comme sacrifice pour les Congolais. Boye ba que tu as besoin biso ensemble to défendre Mboka Oyo. Alors si vous avez les lengi aux autres makasi kende ko s'enrôler la carte FRDC. Alors les autres qui s'enrôler la FRDC attaque gouvernement ou bien opposition ou bien société civile mutatini biso azati. Muta continuer à attendre 50 fois dans bango clairement mon décolo et exactement mon cause mon côté continuer à 50 fois pour mon décolo et fonctionner azati. Mais ben bazaka que le gouvernement va continuer à 50 francs. Mutuba kabla so bongoalité. To salango volontairement. Mais les chaînes de télévision to le cas, to futa bambongo. Ba bureau odo sala to futaka. Ba agent ba sala, ba za ba to vivre ba maina makila na zoto. Mais to tira ko zota li sunya de Congo côté. Donc to bele la bande ko ba mitema malamu. O réellement ba ligaka mboka au Congo, o ba se pla mbonde kolo. Ba numéro na biso ya ngwa bozo mona. Boy ba ko contribuer spirituellement, matériellement, financièrement, même physiquement pour permettre à mon école et que de liboso. Tu vas sensibiliser mais ne pas qu'on arrête d'armer. Et comme il ministère oh bah ministre belé. Bah bon ça va fonction on l'état pessi bango. Aux ministre de l'environnement, aux ministre des transports, aux ministre des finances, aux ministre de l'économie. Donc tâche au gouvernement personne yo au bossa non yango.
Comment on sensibilisateur, mobilisateur, il y a qui est armé. Mais dis-moi, si quelqu'un réponse à ministre, parce que on a plusieurs devants qui ministre était. On a un mobilisateur armé. Un homme de mobilisé. Il faut dire combien. Mais là, on a mobilisé, on a sous ministre, il faut un bon l'État. Non. Chef de l'État, le ministre est incompétent dans sa moussala de mon côté, récupérer si quelqu'un est mobilisateur, il y a chef qui est armé, si quelqu'un fonctionne libre de manière que le salaire est et contre la carte FRDC, le meilleur est et surtout que vous pouvez doubler le salaire de la militaire et que c'est un bon résalébélé. Incompétence, elle est qui il y a trop. Consultation de Salema, pour le gouvernement de l'Union nationale. Est-ce qu'il faut qu'il y ait les mêmes personnes dans la zone là? Parce que jusqu'à de son union sacrée. On va consulter. Union sacrée. Est-ce qu'il faut qu'il y ait une union sacrée dans la zone là de pouvoir? C'est ce que le Chili est garant de la nation. Gouvernement Union nationale. Ça veut dire c'est quoi? Toutes les parties prenantes, il fait contre la carte. On doit avoir les opposants. On doit avoir la société civile et on doit avoir même celles-là qui sont la carte c'est union sacrée. Mais il ne faut pas avoir la même figure. Il ne faut pas avoir les mêmes figures. Vous avez travaillé durant tout ce temps ici, mais qu'est-ce que vous avez apporté comme bénédiction haute comme ce n'est pas naïo? On doit en même temps qu'on réfléchit dans la chambre naïo de Kolangay. Quel même les toilettes naïo, on va nous réfléchir. Il y a des anges. C'est très belé. La salle de l'université à Sorbonne, la salle de l'université à Waterbury, non. Là, on a dit ça, on a mis un Mbassou. Bon, on a détourné un Congo. Pour remettre un Mbassou. Quand ce moment là, on a Kamouké, à ceux qui sont chéris, tu as dit que moi, ça fait un peu de Mbassou. Mais on a dit que bon, à l'état, on a bangoté. Tu as le Kouta. Mbassou a le Kouta. On a dit que tu as dit que Mbassou a bien, bon, à l'état. Les Congo, les Mboka au Congolais, il faut accepter le Congolais à la fierté réellement que les Congolais na Mboka oyo. Au sein du gouvernement, on voulait, bana tanga Mobutu, na Jalelo, tanga Laurent Désiré Kabila, Jalelo, tanga Joseph Kabila Kabange, Jalelo, tanga Fachi, Jalelo. Mais même attaque toilette à pas mal la village d'aller au Tongate. Mais vous attendez quoi pour le programme de développement local à 145 territoires? Il faut que Fachi à quel territoire la bino, le village la bino. Des charlatans. Merci là. Na kiti siko la C. Na interpeller Kibino. Autorité bossa la carte à l'état, bossa monter ma malamu parce que le chef de l'état n'est pas un magicien. Non avec un bâton magique à beta pour qu'on changer té. Et c'est un apport ya yo na ngai. Population peut besoin de devoir na parce que ma responsabilité il faut la partager. Mais population la koye la bino peut boyer baka. En attendant voice na bino, message na bino, botina ba numéro WhatsApp na biso, toko beta maso nango. Avec madame Percy de Liamba Siroza ba casquette belé. D'abord notable à Mounia kata commune à Massina. Asusu concert na ngai, journaliste. Yebe susu azali zinga doit attacher les presse ya, beaucoup sa commune à Massina. To so mettre l'histoire non pas que ça la jalé quelque part non. To sur la poto buka ko recadrer le lot, poto biso to à chaque commune. D'une commune à autre. Chaque commune, il faut tout mettre à solo lango. Tu vas dans la commune patriotique à Massina. Maman Perside. Bonne fête à ma maman. Merci beaucoup, papa. Alain Dewa, Mbonda Ekolo. Donc, mois de mars, au Ezali Bisso. Il y a Bino vraiment. Il y a Bisso. Peut-être que il y a beaucoup de parité. Bisso de parité. Donc, la femme maintenant, il faut la qui ma coquine. Donc, mois de mars, au Ezali. Non, moi, j'interpelle toujours pour dire que, maman, mois de mars, mois de la femme. Non, et ça, moi, il faut qu'on fasse voir ma coquille, les droits de la femme. Donc, il ne suffit pas de porter les pagnes pour signifier qu'elle est aux mois de la femme, mais plutôt qu'est-ce que tu peux aussi bimisa pour na tombo écolo pour que mbonda ebeta mana écolo. Donc, basi na zali peut-être qu'on profiter pour la quoi interpeller basi nyoso na mois de mars déjà ezo kende na fin na yango bazo ba responsabilité na bango na maboko ba yeba ke mois de mars eza kutuli pour tate mais ba chama mitou parce que moi si il faut tout quand même. Il faut réfléchir. Moi s'il faut réfléchir, c'est pas seulement les hommes, on va biparité. Donc moi s'il faut réfléchir. Eh ben moi si il faut zapper dans tout.
Aïe bakoloba, côté les mapé koloba parce que basi beli bazaka na moi basoni moko boye pour se défendre mais na émission alelo na pesi pendant bela na basi bolata ki bobwasi botelema bo défendre ekoloba na masina ya basi ba mama ya masina botelema lokola basi bo défendre commune patriotique na bino parce que mutu moko to ya ko défendre yango soki bino roba na masina ba botelemite bon biso ba na masina soki to telemite muta ko défendre commune na biso kozala te ba kobanda ko beta biso ka ko kosa biso na ba formule ya lokuta donc il faut to telema papa une première fois il y a vraiment mutu nazio na bakate tout moi si to mobile vraiment que azo défendre commune mais na c'est prévu d'abord c'est comment que maman ou interpeller vraiment basi ba maman surtout à masina qui base ba responsabilité na maboko pour que ba ko embellir commune masina ba misika ko ba manipuler bango te si bravo vraiment merci papa ah vraiment il faut moi basi ya masina penda leo na eli mingi basi ya masina po ba mi bala masina baso manipuler bango baso tu moi mike zo tele maison manipuler ba tunyo so moi je ne comprends pas donc moi je peux pas être là bas na ko manipuler nga basi bo telema très bien. Voilà, merci beaucoup les amis. Interpellation à madame Persidi Aliambasi mingi na ba mama ya masina mais ato beta masolo ya masina siko en général parce que américain ko beta moi voler moi marteau mouké ko beta moi mon ba maman parce que zali moi de la femme et bon je peux marteler sur ça. Qu'est-ce qui se passe na commune ya masina, commune patriotique Bolingo Bomoko ezali ko vivre jusque là na kasi nango il y a pas de mal, il y a pas de problème dans la commune ya masina sauf que il y a un groupe de gens mal intentionnés au lieu et place que baluka devant masina ba komi ko sangana pour le toujours ko bunisa ba bourgmestre et ils ne sont pas de leur premier forfait ba banango depuis kala nazo tanga bien bandiko langa ya grand masina o ezaka dirigé par moi mboka Gento en tout cas ba botika compréhension bozala ngwana nazui mwana mboka Gento nazui mwana mboka confrère nanga mususu asaka animation na chaîne télévision mo quelque part la Congo awa mwana mboka bango bale bazaki ba candidat malheureux la députation provinciale la carte commune masina donc mwana mboka Porto Soua na mwana mboka Gento bozaba ndeko langa masina za commune mo sengi ezala bolingo bomoko lisanga totika kosala oya mabe pour luka kobulisa ba autorité ya mboka maman voilà je suis avec vous ici pour que tu me reparler sur comportement bandeko oyo au lieu et place à koluka développement masina mais tout le monde va comme attaquer trop bourgmestre lorsque vous étant que vraiment natif à masina moi na masina ya tongo autant la prestation à Chikou Katumba Joseph Ozali premier citoyen masina na lingi jale loté OK est-ce réellement que prestation naé et ça vraiment na hauteur eux qui répondent positif là-bas na masina. Merci beaucoup papa Alain donc ngai awa pona ko sala pe jale loté na bourgmestre Basida parce que tozala pe to vivre pe kunate mais biso toza bana ya masina donc to botami to koli na masina donc naza notable ya masina nazala ki wana na époque ya tout ça nazala ka na époque ya mama Mujinga lelo to komi l'époque ya Joseph donc bazo tungisa kaka yebe pona prestation ya bourgmestre donc bakolo ba bourgmestre masina zo sala lelo côté donc baza mitema mabe baza penza mitema mabe poko tala misala o bourgmestre azali ko sala na terrain donc ezo lekelanga na mona groupe moko ya mukie moi groupuscule moko ya mukie bimi pour dire que masina bourgmestre zo sala le côté bourgmestre il faut longa donc chaque jour ba olala ka bazo ko inventer ba problème or ezala ngo kutu bongo te bourgmestre balobi ki kitaka terrain te or moi qui vous parle nazaka chaque jour na terrain na bourgmestre donc il y a kutu pona esa kutu question o tende za bourgmestre so kitaka terrain chaque samedi salongo non ya zaka na terrain chaque jour du lundi au samedi bourgmestre Joseph Chikou Katumba azaka toujours sur terrain bazoloba amona na kate na ebite fois kana ba porte banda kuna bango beti koko winga yo bourgmestre je sais pas si question ya ngone fois ça là parce que azana ba ve atambola chaque jour na ba quartier tous les 21 quartiers mais tant de tala que groupe parce que ils a pas machine tout est ça comme groupe pas tout groupe WhatsApp et ils veulent manipuler tout le monde groupe WhatsApp parce que peut-être groupe WhatsApp là c'est pour nous analyse niveau ba bande ko parce que ngana yebi la bande ko là nayebi masina depuis kala na mwana masina
à l'époque d'abord avec Toussaint Kaputu azaki bourgmestre kaka bande kwana babundisaki Toussaint Kaputu faut bourgmestre balongola die bon balongola Toussaint Kaputu masila batinda kai na lemba ba ko mama mujinga kaka même groupe batona babundisi mama mujinga et puis ko ba ke mama mujinga prestation za muke fele ka ça Toussaint la meilleur que lui ça me passe kaka bazo saka Toussaint Kaputu azongi ba yambie premier jour deux fois trois fois mais tant pas bon que ba gagner bien balance pas Toussaint ba comme ça on connaît tout ça ko menacer Toussaint pendant Toussaint Kaputu kenda mais le automne bande ko là avenir la banque zakaka ko bundisa ba bourgmestre na ba administrateur marché liberté yo siko étant que moka masina mais so me ça analyse avec beaucoup d'intelligence dans moi de la femme requalifier bango na ba acte basalang ba lukaka fuma nini papa problème o ezo s'est passé dans masina surtout na grand masina eza question ya ba intérêt personnel bango bazo bundela masina te bazo bundela ba intérêt na bango mais ça fait mal il est pour na bato bazo manipuler un groupe déjà ba bandi ko manipuler bino o baza ko lukase ba intérêt na bango ba on so bazo telema ko lobaka na so batie moko ko a gouverner masina personne mutako te mataka masina za parce que je ne vois pas un compétent parmi eux compétence à place wana te pendant le bac bon un autre que déjà dans groupe wana objectif c'est d'aka toujours ko combattre ba autorité pona ba ko luka ba mapa na bango donc soki bango ba moni ba zomona tina na ngote pourquoi bourgmestre Joseph aza wana pour servir la population pour servir Masina avec son slogan Masina esengeli engenga mais bango soko comme ba mona nini ba mona intérêt na bango te ba bundisaka Toussaint pour ba mona intérêt na bango te tout ça ba moni que tout ça ça elo otazo ba ofongwa mela bango te ba sali ki alo non tout ça rappelle ma casse na terrain tout ça travaille beaucoup tout ça mané ko ça mais bango moko ba lobi que tout ça sala te alongwa pourquoi ba loba ki mo parce que tout ça ba na ko satisfaire ba besoin na bango te o ezaki pona ba intérêt na bango tout ça longwe ba na ba comment ba poche na bango ba luka masina te ba wana za ba mascarade oh non biso population ba sina to temi lokuta ba luka ba poche na bango bazo luka mbongo pona ba poche na bango objectif ezalaka nini soki bourgmestre ina commune il faut bangonde ba konza bourgmestre il faut bourgmestre sala oyo mitema na bango bourgmestre n'est pas là pour azana pona ko satisfaire wa besoin ya commune mobimba pourquoi bourgmestre tellement satisfaire besoin ya un individu il y a un groupe des individus pour que au détriment ya population ya Masina donc bazo le ba dernièrement ba tali bani que bourgmestre qui terrain moi qui vous parle nazana notable Masina je suis né ici grandi ici mais il y a d'autres quartiers on a pas quitté na ko bango à travers bourgmestre Masina kabola na ba kuté mai moko ezaka kuna na sima soki ya kabola to katisa na kimata même na boîte na kati ya mala na bourgmestre bon baron da bourgmestre toujours atambola soki na quartier soki wapi m'appelle il y a des kuluna tokendaka bourgmestre akitaka sur terrain une fois information que makambo eza te place atinda pe élément bourgmestre atindaka mutu te yemoko ma sur terrain akiti na ebité ngana lobaka en o bande ko na bazala ngo ezali en moko ezanga sens pourquoi balobaka azamo na masina te les bourgmestres on va combattre les bourgmestres soit disant qu'il est azamo la machine. Ils oublient que les bourgmestres ont été nommés, tous les bourgmestres vont exécuter ministre bazaka nommé par l'ordonnance présidentielle. Et maintenant la bangi va traiter président Maël était parce que lorsque le président voit qu'il est Joseph Atia na Masina a réfléchi ça quitter. Est-ce que azaki na critère on a est-ce que pour gouverner une commune il suffit de non débat oyo babituma mo Masina ezopesa soni parce que on est là papa pour toza bapandisango totambolaka na ba commune tous les 24 communes je vois comment est-ce que les histoires évoluent dans la commune il y a d'autres bourgmestres qui t'arrêtent une fois par semaine mais comme on n'a jamais population na bango batelema qui azo ça le côté non parce que baza ko sangana na loba toujours na place oyo bino botelema bo bambali bange pas bourgmestre apportez vos idées. Porte naie ezalaka grandement ouverte. Ayambaka mutu nyonso. Du lundi au samedi le bourgmestre est là ayambaka. Si tu as des idées, yaka yebisa que non pour le moment toza na posa eloko boto na posa eloko boto sala. Toi tu ne suffit pas okene na groupe moko boye pour comme bandi ba démarche, bo signer pétition, boké pas gouverneur, boké pas ya ministre, ya président assemblée provinciale. Mais toi ça c'est comme si tu apporter le bonheur mon côté. Ezo PZT, botika, bandeko. Naibi boza pour satisfaire ma poche na bino mais c'est pas de la manière qu'il faut satisfaire ma poche na bino nos confrères journalistes bozonga na raison à éviter les dialogues parce que même baba journalistes bazo détester Joseph je ne sais pas parmi eux il y a même un journaliste qui est passé dans les bureaux de Joseph aboy ko yamba bango personne bango bazana so bayoki kaka boy comme bon na éviter so balingaka ba longwa la journaliste c'est bon ba haine ba jalousie dans la casse ba moi to tikela biso to tanga déontologie journalistique to tikela na raison
totika na raison na ebite bongi bolungwa ba journaliste boko ba bourgmestre tondengeni po banda banzi na place oyo bofi tu n'as postulé qui basé ba candidat malheureux à la députation provinciale c'est ça mutu nous soka candidat malheureux même na commune pose ani ka candidat malheureux boko tika na bino te papa bo pesa ba idée on a besoin de vos idées le bourgmestre Chiku azawana ayamba kaza papa o aza motema munene afongola kama boko na ena mutu nyoso bureau na wana babenga na mutu te soko za na idée na place okende ko sa ba marche sa ba groupe okende na groupe WhatsApp yaka mona autorité. Très bien. Mon autorité yebise que non biso to ba comme le botrita ya za mo masuna te bino boba na masina donc on espère que bino nde boyi ba difficulté masina pour bolobi que ya za mo masina te je n'ai pas affirmé que za mo na masina te wana zande bango balobaka mais moi j'ai connu Joseph Masina aza mo na masina mais bango balongola ye na masina ba komisa yeso ki wapi est-ce que on a toujours censé na habité sur la carte de coupe de quoi basi bazwa mutumo avec ça sensibilisation mais ko identifier bana tout ya master préparé baké on ya botam na masina on ya botam masina j'habite sur la carte de mutumo c'est ça le problème déjà muso ko identifier bana masina tout bande bandi na story na kuna na la Petro Congo ti na siforko problème inde yango wana vous savez quoi un autre groupe on les encore groupe à N na parmi la batu oh bazo gouverner grand masina il y a un frère tozalani une église Colina une église, tu as un groupe moko église Mijaka papa. Mais lorsque j'ai commencé à défendre ma blessure, il a même dit que nga masinate. Ma mon ne to colina na masina. Mais a changé nga identité. Teyo boyaka na bourgmestre, boyaka na ye bozande ko. Moi je suis pas la sœur au bourgmestre. Pour na bino to banga na ndeko bourgmestre na ndeko na été. Nga défendre ka ba intérêt ya masina na so défendre misala oyo azo sala. Misala o bourgmestre to sala o ezo monana na miso groupe wana na place bo sabo ya na ba idée to boni ba commune mususu bazar ba sensibiliser ba ben moko ba yebo non ba organiser ba tie pour fond propre ba l'auto assainir bino jamais bo sala assainissement boko ça ko ba 100 francs ba 1000 francs ba ni bo tia pe mbongo na mino na jeter to sunga commune bo sala ngoti bino bo zala kapo na ko frapper boké na marché à liberté bo frapper bo longolela biso soki o azaki wana ba che Didier mwana masina bo komi sou Didier zo sala le côté ba longoni bo ba ina pelé bo sepé la printe bo komi sou pelé zo sala le côté bo to ya pende ska bo donc ce sont des gens au bazanga position bozana position te ba ndeko Grand Massina, je lance l'appel, Grand Massina, apportez vos idées. Le bureau à bourgmestre est grandement ouverte. Bon, il y a beaucoup de bêta masolo. Mais chaque jour, la musaka dossier. Dernièrement, j'ai préparé mon journal, j'ai reçu un appel. Oh, madame, chargée de communication, bon, mon bourgmestre a sali. A sali, oh, a teki commune. Je ne sais pas avec quelle qualité a teki commune. Oh, liboso snell. On a eu des images, on dit qu'on balançait que bourgmestre a teki commune. Mais après na yoki ngamoko je suis descendu sur place wa pesi comme la bambala bataki et l'autre côté place bango bazolo ba papa soko beti tour et l'autre côté bourgmestre bongisi akati matiti ça pour nakane ba moni bourgmestre bongisi ateki commune quel genre de personne. Voilà, merci beaucoup maman. Comme commission commissionnaire ou commune ça qui pour na commune voilà tout monde y est pété. Ateki commune. Bon la sabiso mutu o bourgmestre ateki commune. Donc les gens cherchent toujours comment recréer ni rebimisa pour que lui valeur à moto bébé ça va valeur à moto. Bon, voilà, merci maman. Nanga baboya. Na martelé à mon bandana là-bas que le chef de l'État n'est pas un magicien. Les bourgmestres aussi n'est pas un magicien. Bourgmestre Chiku Katumba Joseph na onga na yebi. C'est un monsieur compétent, un monsieur très courageux. Vraiment. Bon, comment est-ce que Mbonde Ekolo avec Anedi Wato attaque Kaba Bougoumes Bazaba incompétent. Chez Koukatumba Joseph, il y a des frères qui ont Luka Ngamo na bureau ne attaque 4 à 5 reprises na comme Kuna Zarakate na bureau. Na ben na oh non mais c'est là s'il vous plaît sur moi Zali Luka Moto la dernière na côté maman maraîchère na c'est vraiment. Je suis bien non, j'ai trouvé que c'est un monsieur compétent et à solo babeta kalibanga kala mbuma o était là. Ah oui. Et le vrai monsieur, et le faux monsieur au bossa c'est moi groupe moi à WhatsApp. Bonina ramasina te. Tout ça comme on yango na ba asbel misusu. Ba association misusu ba commune misusu entre autres ba bandal ba yolo o la kalamu. Ba sangani babike ba sangana ku babike to la salon spécial. Basali ba mo ndenge la bango basali ba salon spécial
Et après, bah qui compte la bourgmestre pour le bourgmestre assister bango, dès le kolongola, bah tawana ba groupe assister bah quelque part. Bino ba ndeko na grand Massina. Ngai personnellement na ata mu kolomo na mona ke bon lancer communiquer dans ça ba groupe wana. Na tia jamais comment la communiquer bon za lancer que non voilà, bana Massina, to sangana ou bien to sala kwa Kulumba, ou bien to sala na Rai, ou bien na Sukambudu quelque part. To lu ko to sala salon spécial, to la boulevard. Na nu botika ko sala yango te. Monsieur Moko ya koluka ko bebisa ba valeur ba autorité établie la kata commune à Massina. Je vous dis ceci, vous avez des grandes personnalités la kata Massina lokola ba Jango Ivuzi. OK. Ba Chibala Bala, ba Kitima Kinda, ba Jonathan Belosukawata, ba Om Sauta Kolonga zaki député professeur Longwa qui la bosse de Kombo na Moutou Rouge. Ba ça nombreux. Mais si réellement qu'il y a vraiment la besoin de koluka développement Massina, il faut que nous réunir l'autorité. Sabino ba moyen bon démontrer réellement que même qu'on assainir à Pamba va venir à Bino pour ça la problème au état de sécurité à bien des personnes. Et ça dit Bino ba la machine de botubo ça va premier à interpeller l'état que voilà ba kulu ba battre besicatel ba botubo ba ba kulu ba ndako na Bino. Na mabota na Bino botubo ba ba kulu na. Quand ma la bino boso bomba baye baza ko bonga ba fulu la balabala liboso ba ponga bino boso ko assainir te boso ka bourgmestre ya et puis vous boso ba kebolinga Massina te bolinga ba poche la bino c'est ça c'est que le Congo aza ko boya yango wana ne ba tout boso ba que est-ce qu'il faut consulter les mêmes personnes ba même personne za ka ba bino oyo ba ko bunisa ba bourgmestre nyo sorti lelo vous continuez toujours à ko bunisa ba bourgmestre pour ba intérêt ma bumuna bino bana Massina bola muka. Vous avez un bourgmestre compétent qui est avec vous. Venez chez lui, contribuez dans l'initiative à Madame Bopé, c'est pas naé. Ensemble, beaucoup de Massina. Maman, tout ça, je veux interpeller Madame Massina parce que ce qui, nous ça, nous Malamou, tu peux félicitations, tu peux félicitations à Liwanae, c'est l'important, c'était aimons-nous vivants. Ah oui. Sur Katumba, c'est une personne, on a parmi ma bourgmestre Minga, la bourgmestre Malamou. Il y a de l'autre côté un seul Mofak de la maison, il fait bien son travail. Chiruka Tumba fait bien son travail. Oh. Madame Alimete, oui ça va. Oh ya autre personne Sony la fois passée Zali bourgmestre Jean Singanga la Kimbaseke. A Simbani ba bisi ba salité na ba conseil communal. Et puis un Sony Makasi. Bon, la bourgmestre a été il y a des sérieux problèmes aussi, mais il faut tout couper tout sur l'année parce que c'est comme si à quoi ramener. Bon, d'abord il faut personne tout le temps moi quelques messages hein, s'il vous plaît. N'entends un message bandeko oyo to tiko énuméré muke. Bonjour Mbonda Ekolo, embouteillage ya Changu, papa journaliste Loba biso et l'équipe Makasi. Ngai Patrick depuis Massina. Embouteillage de Kitro Patrick Babengi. Voilà, ben, je crois très bien embouteillage de Kitro Massina. Bonjour Mbonda Ekolo. Salongo est-ce que Salongo ya samedi les a respecté pour biso na matete Salité et l'équipe Makasi yoyo depuis quartier Ngilima salon la matete bato singa ezala respecté tout le monde na salon ba embouteillage ya Massina la salon matete embouteillage ya Massina eza omoni lo ala long to mona grand Massina lo babo besa mtakrea yango poni baluka ko pesa ye baba bato omona ka babike bumesa mtakrea embouteillage abochi mitu ka na ne balo baka la sabino lo mito la zo muki bomoni ke bumesa Joseph a créé embouteillage or to zo mona embouteillage ezali bongo phénomène autre comme ko vivre minute oh vraiment c'est fréquent et ne c'est pas seulement Massina Marie Ketchangu pour embouteillage atyango eza beaucoup plus pourquoi ba commune ezebe ba nyoso bakenda kase na ville. Bon, mon avis que mi tukeleki ebele yango mon moko yango ezo créer ba embouteillage route Kulumba banda ba bande ko sala yango e moko ma mitoro ba ose ba exécuter ba travaux le quoi balingi na bango te il fallait zonga pour satisfaire la population. La ministre par rapport ya embouteillage to lancer appel na gouverneur ya Kinshasa il faut aluka mécanisme nini o ki ko sala pour que ba assiste embouteillage mécanisme ezaka ka ko créer banzela ba route secondaire ko zonga nzela ya rail pour que voilà ne soka sel biloko wala to mona ki embouteillage et aussi là pe il faut ça yango pour la ni to boy ba Massina ba lo ba que Joseph muta créer embouteillage na Massina pour exemple so ba lali ba la muki Joseph ndenga za we a créer ki asa mais akuja moli de quelque part ba lo biango bonjour mon école zela matakubu kitoko makasi Daniel Bumbato sepeli vraiment Joseph pas sepeli ba sepeli parce que il faut mettre na beta point moko par rapport ya banzela
le bourgmestre azawana soki amoni esika ya kowa akomelaka hôtel de ville. Dernièrement, tout le monde a qui même descend, il y a premier ministre, na gouverneur, na président de l'Assemblée provinciale. Bah, qui parce que le bourgmestre a écrit que misala ya route Kulumba et la li, non moni bango ba kitaki. Mais, bah na grand massina ba bongo li yango. Dimanche passé, le bourgmestre, gouverneur, ayaki na masina pour na kolanda ba problème moko ya terrain. Mais na grand masina komi ke ayaki pour kolanda likambuana ya SNEL pour na nini bourgmestre ateki liboso ya SNEL ateki place câble ouais le kaka ya munene. Tant na bazo créer ba problème na ba niveau wana. Ce n'est pas bon mes frères et sœurs. Ce n'est pas bon. Grand masina surtout et ça groupe et ça asbel moko kaka teza kata masina. Toi na ba masinalité, toi na ba asbel les a tellement et mama masina bongo. Mais il faut savoir que les partis politiques. Mais c'est comme si le cas tu as avec grand massif dans mon acquis. Et ça mine candidat malheureux. Puis c'est comme ça parti politique. Puis il y a pas César que na grand massif na pardon cordon, il faut mettre un peu ko bongisa. Ba finga na kaka. Kuneza kaka bato ya chiba. Bato mutu mokambi ya grand massif. Mokambi na coordonnateur ya grand massif. Coordonnateur Gento il faut obongisa place wana. Na kati ya grand massif ezaka so moni mutu akoti bato chiba bala ba finga bato jango bato jango. Oui. Yango sala kama otanga pe ba message na ko bate po ebike kuna bordure na groupe wana. Bato telaka na ba autorité. Oh baso banga tate que ce sont les élus. Baso peta bango ko tout à bordure. Groupe wana za kaka bato ya Jonathan Wata ba fingi bato jango. Bato jango ba fingi bato kiki. Bato kiki ba fingi bato kabula masina moko. C'est comme groupe eloko eza bongo. Vous attendez à quoi? Non, je vous assure que le même Joseph, il n'est pas né bourgmestre. Peut-être aussi sa carrière n'est pas à Massinate. Il va quitter. Il finira par quitter Massina. Mais tout le monde a mutu mususu akoya. Bobundise kaka. Bolinye kaka parce qu'il y a un jalousie. Je vais continuer ma message. Bonjour Mbonda Ekolo mutu kamoko ya munene et kangizela na Mpudi na commune ya Matete. Interpellation directe na bourgmestre commune ya Matete. Mwana mboka sengeli obikotala mutuka ona Mpudi et kangizela parce que les ko indisposé population moyenne batambola kito côté. Bonjour Mbonda Ekolo gouvernement union nationale et apporter elo comme côté pour ezakaka la même personne. Voilà, interpellation à moi mboka Eberonde Koengele, j'espère Koengele. On doit ça la siko Eberonde non, on ça ma consultation. Donc c'est un père ou Luka ko sang ça peut moi ba déruption ba position mon ba bi que gouvernement union sacrée et ça non vraiment et apporter le remonter pour Congolais. Donc c'est comme si on considérait la même personne. Or il fallait qu'on tape des parts autres. Bonjour Mbonda Ekolo. Gouvernement Ngo, ils ont combien de ministres et qu'on a combien de ministres? Voilà. Question directe à chef de l'État. Tu veux dire que ce gouvernement est-ce qu'ils ont combien de ministres? Toujours le même nombre, même nombre numérique où il y aura encore changement, mais beaucoup plus au côté au la diminution, il y a train de vie. Ils appellent aussi mieux qu'on diminue aussi. Nombre de postes ministériels pour permettre quand même qu'on s'en sortit dans la difficulté actuellement. Au moment la question du ministre basé belé et autant que basé belé, ça peut bien mon côté de votre peuple, ça sera bon à l'état pour rien. Bonjour Mbonda Ekolo, ngai monsieur Willy, oui c'est monsieur Willy Bossei, c'est pas une émission la bino depuis commune à Makala. Merci monsieur Willy Bossei, monsieur votre personne vraiment qui m'a collé à abattre sur vos alliés. Bonjour Mbonda Ekolo, Babouma c'est Ebele Basala Kamisalate, Daniel Bumba Alongola Bango. Voilà, question on a escolé par maman. Babouma c'est Ebele Basala Kamisalate, Daniel Bumba Alongola Bango. Est-ce que Daniel Bumba a la qualité ou bien la force de la bourgmestre a nommé par l'ordonnance présidentielle? Merci papa pour la réponse. Premièrement, Daniel Bumba est gouverneur. Donc, bourgmestre va dépendre de même si ils sont nommés par le président, mais il y a des moutou azo ko intéressé. C'est un problème parce que le ministre le gouvernement national, le ministre peut ça qui maman soumise. Pesa qui le cas cocher tout ça la fois passée maman soumis no le baboye vous consomme t'appelle allo baboye mais c'est comme si maman c'est ça qui incapable de sanctionner constamment Mutamba. Est-ce que le seul bourgmestre boit témer de ça ma de ces derniers Bumba ozala attends un mot de fois bourgmestre voilà? Oui, normalement oui. Pourquoi? Parce que y Nazali patron na bango, monsieur le gouverneur normalement oui. Mais problème est que monsieur le gouverneur ba opesa ko basangwa mabebele na sepela kana initiative na yo ya kokitaka terrain pour na ko mona yo moko surtout na Masina
Très cher gouverneur, je vous demande à ce que ceux qui m'appellent au rapport, il y a machine à 200 sur terrain. So sali constant, ba message ou encore ba problème sur ba oyé là pour na machine. Ce sont les mêmes personnes de baya na makambwana. Ce sont pas des figures différentes. Ba figures différentes, c'est les mêmes personnes. Donc moi je vous rassure qu'ici à Massina, Moussala Izo Salama. Kuluna et Sili pour le moment. À un moment comme qui me pourquoi tu même ma belle avec Massina quartier 3. Même ça fait réputation commune, moi que mon paya ou talemba, on fait bassin ba Massina ba Kuluna mibi. Moi-même j'ai été agressé par les Kuluna il y a 2 mois passés. Mais dans ma classe il y a Joseph Chikuka Tumba en collaboration avec la police. Il y a ma belle na service à sécurité de maître. Basilisi Kuluna. Le lo oyo na kokota na Massina na 23h na minuit. Il est coisé. Ate loko bongo boki ko féliciter muninga te. Kaka ko finga. Soki en ezali to sala no malamu. Kaka ko finga. Bala bolenge papa, bala bolenge. Bourgmestre ya curé, aloué na une tracteur ba curé ba bongisi, ba beti maboko. Mais ga Massina enzima na ngote. Mais pourquoi mes frères toza bandeko? Sunga bourgmestre Azamutu, il n'est pas magicien. Si ça ne va pas dans ton quartier, Azate le quoi un document balala l'autre chamoni que le kuneleka. Appelez que ici ça ne va pas tel à quitter sur terrain ou encore à côté d'un service au bazar ko engagé ba protection civile au bazar ko engagé ba ko kita. Bino bozo ceux qui soda ya sali traverser bosa porte da bino bo fini bourgmestre. Bango mo so ba kisate son voulait ba bien beti be ba fini bourgmestre ba bisi nyo so salité la balabala ba fini bakate ba ko ke bourgmestre e ko bima e ko sala sko e ko mi ebele ba fini ba analyste ko lukandel ba ko ma apport mobo ya kadate ko bungsa environnement Massina ezalakate kaka ko funda ya ko finga ko ne pose pas c'est le bourgmestre et ça ba comportement moko to za ko banir yango d'abord to ka niveau régie aba la voice bandiro batina ki ba WhatsApp merci malgré tout bandiro to répondre le loté mais to ba voice ba autorité ba yo kango ba ko répondre à biso puis la prochaine édition to répondre ba réponse na bango c'est parti moi mboka Igrid Mateta. Bonsoir. Bishop Bengio na Kimbanseki. Kubanda Saint Thérèse Basalis Prince. Et Rumeli Kutute. Et Baby. Kubanda Dokoluti Kingoto. Bashina Basali. Et les Fali Basisa Bacha Goutron. Basilicité. Bakei. Et puis Prince Nyo c'est Zobukan. Punani. Misalango Basala Gandam. Obie basala basilisi lobela biso likambo wana kobanda wenzanga nduti cimetière nzele panzana epanzana siko toyebi te biso mpona nini bapesa biso mokongo mpona nini olobela biso likambo yango. Papa bonjour, ngai nazali na avenue Fumu 28 kombo na ngai ongo na kati salon. Nazali kotinda maloba oyo njoto ezali malamu nalingaki na ya ngai moko me njoto ezali malamu te. Pourquoi kati na ngai na ye nazali na ye bato misato na ye biye te. Lupango ya 4 alobi batekeli ye akofuna ngai to akofuna moto oyo atekeli ye maître epesaki ye ya lokuta. Moto wana atekeli ye lupango amona na kate. Alobi akopotola biloko na ngai na nkopo aza colonel. Asali menace vole na kati ya lupango na ngai 4 fois ya kubuka ngai. Kubebise ba kikoso wa toilette pa ba pesa ye. Bango wana ngai nazali kotuna leta akoki kolobela ngai nga nazali veve nazali mobola ina pete na ye poto leloko na ngai. Papa nazali na insécurité bato babikisaki nga ba soda ya général na moi na ba 14h batindi bato bayi bakangi nga bakraka na bana na ngai babotole pare kobebise biloko komema ngai mbula bayi yakaputo babengi yo na localité na la police batinga na kasho na yebite baluwe mutu kabameminga na njili tokoma na njili bato bazali na njili balobite biso bato totindaki bato wana te toyebite donc ezo zala na ngai enlèvement mikolonyoso menace mikolonyoso yango naza kotuna bakonzi ya mboka
te moto soka azali mobola babotola ye eloko na ye mokonzi ezwa ya nango na nko nasala ye nini nazala na ye na ndelo ya lupango te kende kobenga moto atekeli yo lupango aya alakisa ndelo ya lupango moto wana amonanaka te apotola nga biloko na nga na nko papa merci nasuki wana bosalela ngai intervention colonel Justin Elumbu ndezo nyokolongo na kati Salomi navani na mfumu 28 ye ezali na Kidinda na kweya Kidinda musika na ngai bato misatu na kati naza vaze na ye te trop papa na lela fort tongoloba na plateau ah non toluka ba patriotes boy bato ba la pour la nation c'est comme ça papa merci vraiment nzambe otife. Bonjour mwana mboka na lobi boye nazoloba boye soki na gouvernement kozongisa bato bazongisela ngai Jean-Pierre Mbemba Gombo bazongisa Constant Mutamba na ndeko ya mwasi ya affaires étrangères le reste oyo balamba balia botiele sope bato ya sika oyo toyebi kutu te papa merci na ba voice bo tuko yo kawana ya bandeko tele ba voice na bino muna muta pesi suggestion na e monsieur ba tuni ba question alors chaque question botuni ezo que directement et pas muto sengeli à répondre à Siriango baba sengeli message to biko répondre quelques messages avec maman mais on pouvait énumérer tous les messages mais to meko zaka manda mukepo ba message to sengeli bilo bandeko bo finga kate bo fesozo finga est difficile na déontologie la surtout la éthique ya bomoto to meka ko exposant na télévision za malamu te. Donc comment message na yo pesa ça la réclamation na ona o eza malamu ba obalanda biso la carte ya ba chaîne la télévision to les cas beaucoup plus 30 ou bien peut-être comme 45 minutes selon négociation la télévision mais ce moment que to ba carte biso bo regretter que moment la chaîne YouTube na biso monde école officielle cliquez au koza biso to au koza intégralité ba édition autorisée ko sala. Nous sommes toujours en train de continuer avec madame Persidel Yambasi na cadre toujours ko au Italie ville province à Kinshasa mais beaucoup plus ces communes Yamasina aux alliés communes patriotiques où tout ça dit constamment qu'il y a un groupe de gens, un groupe d'individus moko boy, du kola le koso, il y a poche na bago, du kola le koso, il y a koluka babumla bango evimba, parce qu'on préféré ba étouffer comme le mamani sur masina, donc beaucoup mettre à étouffer masina bobumba pour abatisa bango, après ça bango ba bozui, bango ba nginda, ba comme la mbongo, parce que comme influencer encore ba te belé pour que bango ba réussir ba mission bango wana oya ba soto, oya mabe au Congolais zokoboya. Nous interpellons la bana masina. Moi si mobali bozala éveillé boyebake commune ya Masina ezali commune patriotique commune ya Masina ezali commune moko frontalière na Congo Brazzaville il faut bozala éveillé ya ko telema ko zala bomoko ko tala mutu bomoni ke mutu za suspect bo begi service de sécurité ameko ko identifier bo simba été bo service de sécurité ba jeune Masina boko ta trop na kati armée pour te servir mboka ba maman ba papa zabo soto na yo kanga ngona emballage moko boye et ko permettre ngonga oh ba ba salité ba récupérer ba kenya yango to battre masina na biso za la kitoko masina so za la propre ko timo na mabulu na ba venir ba sina te parce que mabulu obo timo la lobi et comme ba érosion comme l'état taleb soli kambo comportement ba chera bien ba za masina bo chercher ba comportement moi na za kamba kuluna zoye somoni olembie kele ko tikela maboko à l'état ko zoye l'état a ko rééduquer. Vous devrez dénoncer Mouto Zomona qui a apporté Madame Mouté la Kata Masina. Et c'est ça, tout ce que la commune Union est emboîté par pas. C'est pas pour rien que Laurent Désiré Kabila, avec Masina, et ça communément patriotique, ce qui Masina va 10 millions. C'est que le long est allé. Alors, bon, il a été que, coupe tout le monde, le Koso, bah, diaboliser Bino. Pour que bébé ça, et sur Masina, et Zabala Mouté. Maman, Persil de l'Yambasi, la caméra, voilà. La ligne ils attendent. Parce que, ma maman de Bangonde, vraiment, ba Simbi, force. Yamasina. Tala ba maman. O bazo bat, bazo bota biso mibali. O bazo bota bana ba kuluna. O bazo bota na bana oyo, bazo ko intoxiquer ba ninga. Pour ba bébé ça ba valeur ba bourgmestre. Pour biso to to utika kala ba maman. La ligne solo la ba maman wana. O solo la ba maman wana. On va conscientiser bango pour l'intérêt à Masina. La tire vraiment 2 minutes solo la bango. Merci beaucoup Papa Alain. Bande koba maman. Toza la mois de la femme. Dena banda ki yango na lobaki. Toza la mois de la femme.
la femme azamutu oyo atelemaka maman ndapesaka bomoi maman soko komi da ko se laisser faire même nanda ko mona bana banda banga te ba otelemela. Donc l'éducation même des enfants ça dépend de la maman. Ba maman bozo ba responsabilité no pona masina. Donc comme on a dernièrement les bourgmestres avaient lancé une campagne là il y a récolte ya ba ya fonds pour soutenir ba forces armées nos forces armées au bazan en francs. Na moni mutata mo côté a le ka pona autre contribution. Oh yango des important. Bino buso boleki na TV zaka pona ko finga. Panier zakuna na maison communale boko chama bonza na bino pour que to soutenir ba FARDC. Encore na ko bandi akoloba susu toujours na ba maman. Ne vous laissez pas manipuler. Boyeba obozali grand masina yoki ko manipuler mutute asbel moko ki ko manipuler binote botelema. Puis ya suka na beti pa c'était pas maman boyeba ke masine za mobimba bourgmestre Joseph Chikuka Tumba ateki ata parti mon côté. Ata mabele mo ke ya masina bourgmestre ateki te. So yeboza te beboleka kuna bokomona. O azana preuve que bourgmestre ateki masina ayela biso ba document o eza signé que bateki parti wana to kotelema parce qu'on est là on n'est pas là pour défendre les bourgmestres nga azo défendre bourgmestre te mais azo défendre comme nini o ba qualité o azana ngo nazo défendre musala o azo sala o amoni que bourgmestre ateki masina ayela biso ba preuve parce que bourgmestre jusqu'à présent ateki ateloko mo te ba maman bolanda ba manipulateur te o bazo ba ke bourgmestre ateki masina ateki eloko te ba maman bolanda maloba wana te ke bourgmestre azo sala eloko te je vous rassure que bourgmestre azawana ala la pongité pour koluka ko répondre na ba préoccupation na ba besoin ya population na ye. S'il s'agit de l'insécurité bourgmestre kitaka na terrain na benzi ba maman bobenga numéro bourgmestre tout le monde azanango c'est besoin un problème dans ma botte na bino n'hésitez pas à appeler le bourgmestre akoya akotina service bozala satisfait na ma problème na bino nyos. Besoin de sécurité, appelez. Oh, ma etondi, assainissement, appelez. Mais assainissement, la bêtise, c'était awa. Il ne suffit pas qu'on soit biloko, qu'on ait mis bois, qu'on a baba. Maman, poubelle, na boutou, tu vas aller, na poubelle, bois qui n'a pas la balle. Et amboule, ko beta, et choli, et comme problème. Bon, mestre, koya, bo fingi. Donc, bongi, ça va ma on a bino, et vos poubelles, bo, beskani, bois, kaka poubelle. La rue, est une place, ya ko bois, ka poubelle, té. Balaba les appels savoir à poubelle té il y a des endroits appropriés pour na ko boire ka poubelle na bino o esengel bo boire pour éviter que lobby bo finga lisusu bourgmestre. L'insécurité o azana mwana na ya kuluna bo bimisa pour que ba rééduquer pour que azonga nanzela pour lobby bakata te bakata ki o liboko o bengi bourgmestre. Donc il faut boyeba plan wana boyeba ndenge ni boko sunga bourgmestre et surtout boyeba ke bourgmestre ayambaka chaque jour 7 jours sur 7 non 6 sur 7 parce que les dimanches ils ont jour à repos ayambaka du lundi au à samedi. Donc o azana problème o ils ont rongé et qui est naïe aya bourgmestre azawana à quoi répondre. Ne lui traitez pas d'orgueilleux pendant que ou approcha été bon traité ya té orgueilleux parce que j'ai connu des gens au bas traité orgueilleux mais eh ba komi personne bourgmestre na zakane boazakane vous voyez bon traité mutu orgueilleux pendant que vous approchez été et vous les manipulateurs, ne pensez pas que le bourgmestre va quitter son bureau pour aller pas na bino aya koluka bino. Non, si vous avez une préoccupation boya azawana pona koyamba bino botika kofinga mwa mbala bato. Je reviens ici pas ba conseiller communaux. Le bourgmestre n'est pas votre ennemi. Bozawana bosangana. Na ba et si ça passe na bino ba conseiller bokomi ko se laisser manipuler na groupe moko ya mukie. Bino ba conseiller. Bozo représenter toute la population ya masina. Vous vous laissez manipuler na groupe moko boy. Ce n'est pas bon. Le bourgmestre n'est pas votre ennemi. Si vous avez une préoccupation, passez au bureau. Et il faut aussi savoir que vous n'êtes pas géré par le bourgmestre. Mouta géré kabino eza chef ou ya ben on est CB. Ba chef de bureau et tu. Na commune posa mouta géré kabino. Donc à vos réunions, bo faire rapport. Le bourgmestre est là pour faire rapport. Ou à couper ko ya ko sangana. Mais ce n'est pas obligatoire que ce bozawana bourgmestre zalawana et tout. Il n'est pas votre ennemi s'il vous plaît. Les conseillers nous vous respectons beaucoup mais bozonga na molongo bo travailler ensemble na bourgmestre bo tika komi koti ça ba lignée moko ya batu moko boba manipuler bino et ko sala kito côté to pona kibino ba conseiller to vota kibino ngape na vota kibino ba conseiller bo sanga na bourgmestre pour que bo sale loko ya malonga pona
masina ekende liboso na mon ensemble nde masina ekotombwama na bosangani nde masina ekokende liboso nde tokobenga mapenza commune patriotique ya solo. Puis na bourgmestre Joseph Chikuka Tumba, je vous demande de multiplier encore les efforts. Nayebi ko sala kana yo, mais multiplier ba effort pour répondre à 100% na bandoléance ya ba imbo kana yo. Comme babisika oh mon kana no touché te, je vous demande aussi très cher bourgmestre au sala penda pour na eu déjà sala kana baki sali susu pour que masina oh et comme masina la belle et comme masina peto mutu pa ina azapi na esengo wana lolendo ya kufanda na masina. Une fois de plus, merci monsieur le bourgmestre na ngapela na bwakela ko ba fleur pour na tala misalo sala ka na kote la yo te me na bwakela ko ba fleur pour sala musala ya kitoko. Très bien, message est passé. Na bolingo na bomoko na lisanga nde tokolonga nde tokotonga commune masina nde ko ebi ko sabela commune mususu au réellement ko ebi ke bourgmestre même ba bourgmestre yo rappelle ba directeur ba bureau la bino to mbappé bino plateau to maman ba bourgmestre belé ba leki awa ba conseil ba député national belé ba leki même ba provinciaux ba conseil communal ba leki awa so moni ko sepeli ko ya plateau biso di bureau so benga biso ngwana to ko yamba o so moni ko na bureau na yo benga biso to ko ya. Parce que ça c'est total ça réellement bateau bateau ça musala entre autres moi mboka Chikuka Tumba Joseph to ka to pesio ba longonya musa ki to sala commune masina kolembate pour la banguna kolembate pour na bata dongolo miso continuer encore à travailler en collaboration avec ba chef ya ba venir ba chef à quartier de manière que nous sommes mabe ezala libanda message to zala awa to zala message moko ya Fondation Jonathan Sangu parce que activité moko munene ba maman veuve ba plus de 500 mamans et ça le 30 mars pour clôturer le mois de la femme pour que ça va ma pour tableau bébé tout dans moi message moko ya président Jonathan Sangu et on revient juste après si c'est plateau pour que to clôturer édition la biso moko alelo. Bandeko basi ba mama ba jeune fille esika bozali mingi bino bandeko o bozana mo amba bandeko nyonso tu o bolingaka Fondation Jonathan Sangu plus particulièrement na commune ya Matete pe partout à Kinshasa. Fondation Nabino en personne votre président Jonathan Sangu et bengisi bino ba mama à l'occasion ya clôture du mois de la femme le 30 mars 2025 na 13h. Adresse Kagamoko, passage obligé na quartier Bateke numéro 37. Eza question ya kotali sabino nini oyo fondation azako sala pona bino pe pona mboka na biso République démocratique du Congo. Surtout bandeko nyonso tout oyo boza déjà ba contribuable ya projet FJS devise. Projet FJS micro-prêt, projet FJS construction et puis projet FJS épargne. Donc partager thème Kakamoko Oyo FJS de cœur avec toutes les femmes et familles affectées. Parce que FJS croit au droit de la femme. Tous appels na devoir ya ko penser na ba ndeko ya basi oyo nyonso tout ba se retrouver na ba difficulté surtout bandeko na biso bazana est de la République. Alors notre manière de s'exprimer nde yango yo c'est olingi obenga biso po ozwa ba précision obengi biso na plus 243 97 82 76 398 wana nde ozwi yemei le président Jonathan Sangu Roma ba mama ba jeune fille totombeli bino boyei malam. Merci beaucoup. Quand la même rubrique, toujours souhaiter encore un happy birthday, joyeux anniversaire dans mon amboka. Papi Wanjangoi, Abakesi Vula Moka Vula, Zambe Apesa Tabamoko, Konga Mongwele Moko, Pilipila Kubweta, Champagne Gogo Kolea Komela. Bispe Mondekolo Temelio, happy birthday to you. La côte en mode école, on a dit que équipe rédactionnelle, équipe technique à mon école, c'est la petite bango. Attends, c'est là Orange Man, voilà, et qu'on a la SNO trop. Voilà, madame, tu comme la souka. Un mot de la fin pour que tu clôtures. Merci beaucoup pour na kosukisa. Nathalie population nyoso ya masina na pesi bino na mbote pour na linga kabino tellement ya trop pour na zaya bino ya mabele ya masina. Na sengi kaka na bino bofongo la lisu likolo ya lisu botika te ba manipuler bino population ya masina to telema to yeba ke bato bazo manipuler biso lelo ba manipulaka déjà bandeko na biso lobi
pe ba ko continuer aka ko manipuler parce que qui a bibwara. Donc bino bande ko nga masina bo telema bo mitikate ba manipuler bino bo soutenir bourgmestre na bino bo soutenir ba initiative o azanango. Si vous avez aussi des idées bo kende bo pesa ye nyonso pour que commune na biso et kende liboso to soutenir ba forces armées et les wazalendo o bazo bunde la patrie pe to pesa maboko na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Merci beaucoup. Très bien, merci. C'était un plaisir pour nous de recevoir la maman Percy de Liambasi, tout cela qui n'a pas été commune à Massina, à se présenter ma casquette et belé. Tout ça, on a besoin de maman Pepe Souchabouya. Même dans le Bali, na commune à Bino, aux autres, casquette et belé, la commune à Bino, vraiment, il y a qu'à démontrer. Même si on est boubé, ça, Mister Babé, il y a qu'à dénoncer dans le plateau où il y a qu'à Toyambayo. Toyambayo. Tout ça, pour te foutre, tu vas boubé, ça va jamais loter. Ce boubé, ça, Moussa Babé, tu vas dénoncer. Autant pour des cols, ni pour ni contre. Bande quoi, grand Massina. Bon, Kalissa, bon, te dire, monsieur Riguera m'a bête que voilà, mon école, parce que contre Bino TTT. Mon école contre Bino TTT, mais mon école, les a contre Batoula, ma Kalissa m'a bête. Oh, bah, on l'a baby, ça, intérêt à la Massina. Oh, ni sous Boubé, ça, ça, baby, ça, tu vas contre Bango. Parce que tout le monde a Boubé, ça, malin, Boubé, ça, valeur, et pourquoi? Faut battre la valeur. Oh là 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 là. Merci beaucoup, beaucoup de s'abonner massivement à la chaîne YouTube, sur Monda École officielle. Bah, activité la Bino. Ba problème no bozalango bo benga ba numéro ya ngwana boko je continuer ba voice la bino ming ba voice na numéro WhatsApp wana et permettre to ba c'est pas forcément pour ba autorité ba yo kabino. Merci à Benjamin Kilunga, merci à Wilfried Samba, merci beaucoup dans mon mboka le grand réal Christian et pourquoi pas la Igrid Mateta. Merci à madame Percy, j'espère qu'il m'a laissé mon encore bienvenue à cette émission. Merci beaucoup papa Alain. Très bien. On se retrouve prochainement à l'édition Moussouya Sika. Je serai resté branché sur les restes du programme Yambonda Ekolo, magazine d'actualité. Je vous ai beaucoup plaisir. Bye.